Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimbong TV. Seyezingudi tusiama musambila Maseyezingudi tusiama musambila Oyi sumvuluzya babo Oyi zawavuluzenza Oyi sumvuluzya babo Oyi zawavuluzenza Oyi sutuwa Nzayitelangene Luvuvamo lutukondolo Tatanga nkyanta Itinu kya mazulu Kakeni na yetsukako Fumo kolomona Kyonza yayo yavuvama Bakukembe lela mfu yavu Tata mwana pe tata molimo santu to banda programme na biso toko senga nzembo wa bato banso na mama yimsa nzembo soki nzembo esili mama reverande mbala malundama leka liboso po ofunga bisunzela libondeli 3 silwa nzambi ukansila muki mwana kyame tela mese salu kyangu nzambi silwa nzambi ukansila muki mwana kyame tela mese salu kyangu nzambi tusadila salu kya nzambi mukeleka tusadila salu kya nzambi mukeleka enza vimba mbangi twavuluka tusamba unankumbwa seye mwana yempevi andungu nzambi yetu tata kisolokele tata ya lungana tata ya ngenda inge ikarapa pasimo kimbangu kiangani fumwa dibundu patron 4e génération iyanu wetu kututualisa pasi voto luaka kuna nsiansilo tata mwanda velela tuizili ya fulueki mukuwa longi jena nkuta pasi votu kota muna bisambu katwena bafuana kunge wene wizelendo mkutufuanisa mama muluki mpovila kiabeto utuwila mama dodokolo kana table ronde yena luzengelanga mambo meno kalutuvila kana kutata kanele votwena bankwa masumu kansi vuvukieto beto muna beno tubundirikyo kala ebeto mungia ntugulu yensukulu fuke kisikivanga mafulu eki bantu bankaka kabalueki etiko banata ubaluakisa yani tata teleme kuna mesa mukutujikila kala yandi maonso no lulutilamu kwena yandi betu baonso tukala bavuanda tuwa tusadila pasivoto bakila mu nsambu muna bilumbu byetu kuisa kontwala muna nkumbwa seye mwana ye mwanda velela amen. Munkumbwa se mwani mwanda velela sitwaziula nkanda watete wa mintinu kapo kya nana sitwabadika mubuku kya makumole ye nana na te makuma yaye tatu tolobi boye obana ba biblia tokotanga mokanda ya liboso ya bakonzi na mokapo wa mwambi eteni ya tukumi bale na mwambi kino eteni ya tukumine na misato
soki tomoni etangeli ezali boye. Kansi dimba nsambulu yembombololo asielo kiaku uyave nzambi ami. Yewila mbokolo yensambulu zetisambila sielo kiaku vantadisi yaku buabu. Mpasi meso maku matala munzo ya ifuku ye mwini muvuma kiwa vovila nkumbwami yina mokala. Bika wa wansambulu zetisambila sielo kiaku vantadisi vuma kiaki. Dimba mbombodolo asielo kiaku ye bantu baku Israeli bubana sambila vantadisa vuma kiaki. Bika wawila muzulu ivuma kiukalanga yebu wilu bika wabayambudia. Vo muntu na vola masumu kwa mfinangani andi ye diku swa ndefi ye kuiza dia ndefi vantadisa ziku dia dimunzo yai. Buna bika wawila muzulu ye vanga mo ye zenga mambu masielu biaku mubedi sawambi ye yambu la mavanga mandi miza vantu andi. Kansi nungisa wa lunungu ye umvana bonso buena lunungu luandi. Vo bantu baku Israeli bana bedu sokantantu. Buba volele masumu kwa ngeye kansi bana bangu muka kwa ngeye ye ziti sankumbwa kuye lomba ye kubombidila munzo yai. Buna bika wawila muzulu ye yambudila masumu mabantu baku Israeli ye kuba vutula kunti yiwavana masemao. Vozulu dina kandama ye mvula kazina kala ko mudiambo ya masumu bavolele kwa ngeye. Kansi vobana sambile etadisa kuvuma kiakie ziti sankumboku ye fila masumu maunima buweti kubalonga ndongi bunabika wawila muzulu ye yambula masumu masielo biaku ye bantu baku Israeli. Buna kubalonga nzila ya mbote yibafweti kuendila ye nokisa mvula vanti ako yiwavana kwa bantu baku muvuayo. Vomalema manakala munti. Vovunga kinakala, volengila yemfunda, vomakonko ebimpiatu, vontantu mina nuani sabantu mutsi au, mumielo miau, vokionso vunga vomonso mayela mana kuiza. Buna yonso ndombolo ye yonso mbombodolo yina sambi dila wonso muntu, vobantu baku babo ba Israeli, muntu bukana zaya kuama kwa ntimandi, ye lambo la moko mandi kunzo yai. Bunabika wawila muzulu mukalanga ye yambudila ye vanga mo ye vana kwa muntu bonso buena mavanga mandi mamo. Bukadi ngeye kaka ze intima miabana babu babantu. Vompasi bakuvumina tangu sazonso nozibana kala moyo munti yiwavana masemeto. Kadi nzenza mpe vonzenza mpe ulembolo vuwa mubantu baku Israeli. Unatuka munti yantama. Mudiambu dian kumbwaku. Kadibana wansamu mukumbwaku ya inene ye mukoko kwaku. Kwa ngolo ye mukoko kwaku kwa lambuka. Voka na kuiza sambila etadisa kunzo yai. Buna bika wawila muzulu mukalanga ye vanga boso buena mamo mana lomba nzenza kwa ngeye mpasi bantu ba bova ntoto bazaya kumbwaku ye kuvumi na babo bu vanganga bantu baku Israeli ye pasi bazaya nkumbwaku ya vewa kwa nzo yai yitungi di mkumbwa se mwani mwanda vela. Amen. Lutela matasanga. Tusama mkumbwa se mwani mwanda vela tate tudina mazulu bika mkumbwa kia zituswa bika kimfumo kia kukiza bika luzolo kulafanga mavantoto bonso mazulu dia kwetu kwa lumbu kalumbu tuvane lumbu ki utu yambu na mfuka zeto bonso beto peto yambu batuvidi mfuka kututuala ni mpuku munuko kasutana mkuambi kadi kia kimfumo kia nazitu elende nkembo mvu ya mvu se mwani mwanda vela. Amen. Tulombele nkunga. 2, 3. Yonzambe nanga Mozalisi wanga
posa na ngai nasalela yo kino suka. Tala satana tango iso aose akobundisa kanga na pasi omonaka salisanga. Yo nzambe nanga mozalisi wanga posa na ngai nasalela yo kino suka. Tala satana tango iso aose akobundisa kanga na pasi omonaka salisanga. Nzambe yokela ngai mwana na yo posa nasalela yo mikakatano mileki. Yo nzambe yokela ngana bungaki lelo nazonge paina yo yokelanga. Yo nzambe yokelanga ngana bungaki lelo nazonge paina yo yokelanga. Toye liboso na yo nzambe na biso kozwa malakoma yetu kokotala wakati na zamba ndenge ezali momesano uta kolo Yesu na bayuda ezali kozala tango amonike bayini babelemi bakome okanisa makanisa mabe akoyebisa na bayekoli ke tokota zamba po tobondela pamba te moyini abelemi mpona kosala biso mabe. Eye pe ndenge moko na papa Simon Kimbangu na tango azako mona ke bayini bazoko ya po basala mabe azako kimela na ndimba makonde esika azako kota beko pona kobunda bitumba wana ya molimo. Ba papa pe lolenge moko papa dengena na Kinshasa soka moni ke mokile komi yiki makambo mabe ya moyini satana ebelemi akobenga papa Fumambanza na nkamba. Papa Fumambanza bokota na zamba pamba te awa mokili ezali malamu te. Okomona pe nkamba tango bakoti na mabondeli eyano na pokwa okoyoka papa Fumambanza koloba ke papa ya solo likambogo eleki nzamba asungi biso. Papa Simon Kimbangu na boye na yepe abalolite ndenga azokoloba tango nyonso makambo oyo banzela oyo etambolaki ba papa biso pe yango tozokolanda. Donc toiboni likambo ya sikate nyonso emisaela uta na ebandela bayuda kino biso na ekeke oyo. Lelo mokolo mitano oyo tokokanisaka pasi ya nkolo Yesu tata Simon Kimbangu mamuli na ba papa po ete tokokolonga ndenge papa ndenge ndalakelaki yango ke nga nazali Moïse te oyo atikaki bana Israel na nzela na kokomisa bino kino na suka yango tata molimo santo azokosenga ke tozala makasi na mabondeli tozala makasi na bolingo mibeko pe misala po ete elonga ezali na banzela wana. Bana na yo banganga nzambe na yo bandimi biso nyonso totelemi liboso na yo Yawe toya kozwa malako toza kozwa bokasi ngolo otokokotala wata zamba. Na mokande Esaïe 62 verset 6 iti 7 balobi ke Yerusalemi na chelo bakengeli oyo bakobanda kovanda tango nyonso penepene na yo nzambe bakolalisa nzambe pongi te tango nyonso fo babelela nzambe pota kokata likambo na Yerusalemi ezwa kimia. Tomoni bayina biso bazali kotomboka makanisi na bango nyonso ezali mabe po baya kobebisa Yerusalemi biso twana ekimele bosusu te kaka yo tata Simon Kimbangu kengani pamba te yo nzambe oyo bango bazokanisa uta bakanisa oyo bakile ya bakokanisa yango tosengi papa toza bato masumu tomikoki te tomikitisi liboso na yo okolatisa biso nguya molimo santu
po ete tango tokokota tokolonga etumba oyo po toyebi ke nzambe akoyaka te nzambe alonga kaka me nde biso bato ozoutilize toya bato ya basumu tomikoki ntango toye liboso na yo okokobongisela biso po ete esika tokokende mabonde na biso eyokana pamba te nzambe akoyoka mabonde na moto ya masumu te yango papa tosengi biso na bana na yo tobelemi mpo toyoka liloba na yo tosukisi bona kombo ya tata mwana mpe molimo santo. Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Watambulisi oye! Watambulisi oye! Watambulisi oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Kusimba kumeka yandikele nkombo ya tata mwana pe tata molimo santo na itinda ya tata mokonzi ya bule Papa Simon Kimbangu Kiangani na lingomba ya tata molimo santo yende apese milinguya ya kumona mae oyo ya malamu pe ya mpasi oyo ezali koya na lingomba tata molimo santo banda yemoko Papa Simon Kimbangu a 1921 mama Mwilu pe bamvoila misato liboso mpasi bongo nini koya sima pasi liboso bongo nde bisengo ekoyaka liloba Papa Simon Kimbangu na 1921 bongo nde babongisi libiso ndenge babongisi libiso eke pasi wana ekoma esengo leloyi kasi na esengo o bazali kobongisila biso moyini banda na likolo zuwa oyo ezalaki na tata molimo santo asalaki na tata molimo santo yango mpe eza kokontinue oyo mpasi ya bakoko yango nde biso tokomonela nde bisengo Papa Simon Kimbangu alobaki yango na 1921 ete bana tokende koyekola bokende koyekola na mikolo ekoya mokili oyo bino moko boko dirige mokili oyo bino moko boko tambusa pe bino moko boko gere yango lelo ezali komonana kasi na isika oyo tolingi kokoma na suka kasi moyini alingi te ete ndenge tokomi na suka tokoka kosepela na ndenge nini Papa Mfumalongo ndenge alobaki tobadi yangena kontima ete babiloko nyonso oyo mundele azali kosalela biso bato yindu toyekoli ndenge nini soki ekufi ndenge tokoko kobongisa kasi po ete tokoma na esika oyo biso moko tosala
ndenge esengeli nani tokomi na esika wana te. Esika wana nde moyini azolinga te tokoma na esika wana. Asali ndenge nini sikoyo azali kosala tokotinda makambo epai na biso oyo ezali ete ekoka kotutisa biso mitu. Na tango tutisi mitu wana ekomi bitumba koswana po ete tokoka kokoma na point wana te. Yango lelo oyo tozali komona na kati na mokili mobimba bitumba ye makasi biso na biso koyinana makila ya bato ezali kotanga. Soki koyinana wana soki bozokosani na bambeli te po soki bobetani minduki te ekokoma ete jalousie na jalousie wana okoluka méthode nyonso oyo ezali ete oyo moninga na nga wana akufa po ete nga natikala ngai moko. Ezomona te ezomonana te. Yango ndenge baba mfumu alongo baba dangenda alobaki ete po ete tokoma na 3/4 na biso wana yango nde moyini aza kobundisa biso. Yango alobaki ete korepare tozo korepare na biso kasi po ete to invente nani tokomi na esika wana te. Yango alobaki ete totia nani liboso po ete tokoma na invention. Papa Simon Kimbangu totia ye na esika na ye maloba ezali papa lenge na badaki kolobela. Alors moyini lokola alingi te tokoma na esika wana yango alukila biso mayele mingi apesi biso bisengo na bisengo oyo tata Nzambe apekisi yango tozotanga na mibeko. Kimbangiste akoki kobina te akoki kolia sombo te to makaku biloko nyonso wana mibeko na oyo ya Moïse na tango tozali kotosa yango te moye tokoma esika wana ezali te. Yango pe moyini atieli biso. Yango bapapa balobi ete tozongisa susu mibeko makasi. Bapapa basali manso bamoni ete bazo kotinda biso na mabondeli ndenge ezalaka na nkolo Yesu. Oyo ba disciple na ye bamoni eke mbonge zo ya makasi nkolo Yesu azwi mwa pongi. Nkolo balamusi ye tango balamusi ye tozomona ete mabondeli na biso ezokokana te po ete koevite bamipepe nyonso wana. Lakisa biso ndenge nini ya kobondela. Tata na biso na likolo yango tokobondelaka. Yango biso pe na bapapa bango nyonso misato baza kotinda biso na kati mabondeli. Kasi biso tomoni ete mabondeli na biso eza kokokana te. Bapapa bamoni ete bana malamu tolakisa bango ndenge nini ya kosenga na mabondeli. Yango batielaki biso libondeli ya le 6 avril. Batieli biso libondeli la 6 avril na maimanso oyo eza komona na mokolo lelo yango nde eza na kati na mabondeli ya le 6 avril. Yango bapapa balobi ete bo repeta yango mikolo nyonso na mibeko na libondeli wana mabondeli wana tanga kango butu moi. Tanga butu moi.